Heureux ceux qui partagent l'œuvre de solidarité. Ils auront la terre en partage. Je suis Roga Roga, vénérable hexapotelus de la loge. Quel que soit ce qui peut arriver, il faut toujours positiver. Mon frère m'a consolé. Ngai le lona kolobela bino, o mabena bino elutimbeka. Habotama na mame miliene, papa na ye papa hokuma. Azali pena bandeko, Kisten for rien. Ai ai abale ki pe baninga. Yango ya nini boko kana ye Valérie Babaka. Oye bake hoyo motwa kokana Zambende ya koso kisa so kisa. Ileonce Mouchapata, Marie-Laure Duchef, Merlin Peya Elenga, Richard Ebunga, Ramsès Akana kiko suki sa Moïse. Zambé ya pungwa konfondro ye Blondine Nyanga ya Belma. Ma kompane nyonso na kongwa ma kosofe. Les annulés sans effet. Je suis mon couillou. Yaro, que loyable espoisi. Bafou, misa de Kingston. Mokili Oyo, Mokili Anzambe. Beba toi, ma beba ton di koleka. Fiazol de Dak. Pour respirer le mal, bako la la na la haine. Bako li ana diffamation. Si ma bami benga. Bato ya malam. Makir Safoula, Mike Balosa. Zoka basali ya ma be. Abilongue à Pangelou, Rose Serge Tati Okuma. On a lobby Daniel Cabon, voyez bien. Dido Senga Ayebi. Guru Chadele Ayebi. Zambé ya pungu, men zambé ya loba na mitokinde ozwili ose. Mosaleza tata, mosaleza mama. Batika kalomni na kongwa baninga. Aporo Buda. Na makili ya seli, seli siya baninga. La deje di bangoy. Bamona kayango, lokola lolendo. Akosombe, kende ya sali sakamadu. Ramatula ya yebie. Respect par ses témoins. On a les lits. J'y vais au caisse, ça y est bien. Forbes Magazine a tia kaka kaba prix Nobel. Ali Bindandongo. Y a la paix. Kasiba prix Nobel. Et Ali Salissi. Il faut beba tia. Pour ma cosso be Nobel. Et DG Jean-Bruno Bambi. Oh, na cosse nanzambe. Moussa Constantin premier, pour aligner, pour moi à ma côte au fait, et n'est pas au yoba, ça la bonne à mon abibia. Belle Fanny, belle rose, aïe bien. Richard dit tout à la aïe bien. Tine na princesse. Akosombe. Yenge ya salisa kamadu. Diane Fina Okuma, 27 ans de carrière. Ah, la racine. Gabriel Okengo. Itumulokia. Kiki Itua. Hakaton Mbomi. Sarah Itua Adua. Leslie Melrose au carré. Et Benoît Tamtam et Ludovic Abia. Yeba. Général Ndende, Général Dabira. Ah. Divine Fortune Princesse Chris Nouria. Commandante Donald Ngopaka. Yeba. Maître Lingou na Orléans.